Bienvenue dans cette émission spéciale. Aujourd'hui, nous ne parlerons pas de blagues, mais d'humanité. Chaque bombe qui tombe, un enfant qui ne rit plus, chaque balle tirée, c'est une mère qui pleure. Aujourd'hui, je prends la parole non pas pour accuser, mais pour crier un mot que le monde a oublié. Stop. Stop la guerre. Stop la haine. Stop la souffrance des innocents. Parce que la paix n'est pas un rêve, mais c'est un droit. L'histoire d'aujourd'hui ou de cette soirée, le titre c'est Samuel l'enfant qui avait faim. Samuel l'enfant qui avait faim. Samuel mwana oyo azalaki na nzala. Moi eutaki bongo kotana na ngomba moko ya mboka na biso. Et c'est par là mon pépé ezalaki tellement makasi. Mais bandeke bazalaki lisusu te parce que guerre ezalaki moins mingi. Il a eu des morts, des parents, des enfants et toutes sortes de personnes selon leur classe sociale. Et bautaki bongo ko bombarder mboka moko ou soit village to quartier. Et chance que bana oyo bakendaki classe eza bana oyo babikaki. Et oni to source mususu oyo ezalaki un peu humanitaire nde bakendaki kozwa bana wana na salle de classe. Bayebi bongo komema bango na camp de réfugiés. Na camp de réfugiés wana ezalaki na tente bayebaki bongo kotia selon bana bazo fanda selon bandeko bazo fanda selon âge na bango pour que kimia ezala na malembe bakobanda kabola biloko kolia maya komela ou soit soins médicaux bakobanda kopesa bango. Et il y avait plusieurs enfants bana mike babandaki kosakana babandaki kokima bambangu pe solo ya biloko ebandaki kotinda parce que babandaki kolamba loso ya mafuta ou soit loso bazui batie moi quelques tomates moi quelques spaghettis na ndenge kaka ya blessés de guerre na bato bazalaki na camp réfugié baye babongo kolia. Et ezalaki na mwana moko na kombo ya Samuel. Samuel azalaki mwana moko ayebaki bongo kokufela baboti na ye. Azalaki ensemble na leki na ye ya mwasi na kati ya camp réfugié. Et kosala mukolo moko vers 14h bafandaki na tente moko ya munene. Et Samuel aye bongo na mesa moko esika madame moko afandaki na kombo ya madame Rosie. Bonjour madame Rosie. Bonjour. S'il vous plaît, kombo nanga Samuel. Na ye pa na yo na lingina senga yo moi lisungi. Parce que Samuel azalaki dans 11 ans. Abandaki ko comprendre moi makambo muke. Oui,
nazoyoka yo mama Rosie, est-ce que oza na kisi oyo nakoki komela pona yoka lisusu nzala te? Madame Rosie azalaki un peu émue. Elle ne comprenait pas mwana alingi aloba nini. C'est bandela makambolobi. Et c'est non madame, na yepa na bino na tu na bino soki oza na kisi oyo nakoki komela esalaki na banda su koyoka nzala te, parce que soki nayoki nzala libumu esalaka nga pasi, mutu esalaka nga pasi, na sesantaka nzoto bien te. Et madame wana s'agenouer na hauteur ya mulai ya Samuel. Ayebisi kisi oyo elongolaka nzala eza te, mais biso toza na quelque chose oyo tokoki kopesa yo olia omela, pe tokoki kopesa yo bolingo oyo biso toza nango, parce que toye ko rendre bino service na aide humanitaire oyo toza nango. Oza mwana moko ya mayele makasi, pe na sepeli na courage na yo. Samuel a kitisi mutu na se pe abandi kolela. Madame atuni ye, ah, pourquoi ozolela Samuel? Abi non, parce que lobi na liaki te biloko bapesaki nga tokomaki butu, petite sœur nanga ayokaki nzala, abi nanga Samuel, je faim. Et là je fais allusion à histoire moko ya kala, et je n'ai pas dit ya titi atali pa ya pamba, non, mais alobi Samuel naza na nzala, pe Samuel azwi biloko na ye ayi bon kopesa ndeko na ye ya mwasi alia. Pe ndeko na ya mwasi après avoir kolia asilisi, Samuel alalaki nzala aliaki susu te. Et madame Rosie ayebi bongo kotelema pe asali effort abomba ma ya misu na ye, mais akokaki te. A cédé, madame Rosie ma ya misu ekiti, ayebisi ah Samuel, oza garçon moko vraiment très courageux, sepeli na yo komona yo kaka boye na comprendre que oza penza na bolingo epa ya papa na yo na mama na yo, malgré ba utaki bongo kotika biso, mais omoni ndeko wana oyo atelemi kombo na ye docteur Merdi. Kombo na ye docteur Merdi, ye akopesa yo biloko akolia, ye akopesa yo maya komela, pe ye akopesa yo fox oyo tozolinga topesa epa na bino po ke bo se sentir à l'aise. Et docteur Merdi pe a yoki conversation na bango, abandi kopusa na malembe na bol moko eza na poto asimbi na lipa na maboko, pe alobi na ye bonjour Samuel. Samuel atali ye, ebisi awa naza na mwa ndambo ya poto na lipa, bauti kolamba kaka sikoyo, eza kisi te oyo ozoluka, mais eza na minute oyo nzala ozoyoka ezosenga olia malembe. Et Samuel aseki faiblement, tenant le bol, asimbi bol na maboko bandai kolenga ye. Ebisi merci docteur Merdi pona poto opesinga na mela. Mais après, et que est-ce que Moïse a été bopesa pe mosusu epa ya leki na ngai ya mwasi? Madame Rosie a ebisi oui, kubanga te leki na ope ya mwasi ya yepe biloko akolia ezali. A partir ya lobi na tongo boza tu bokoti na liste ya bato bakobandolia chaque tongo midi
pourquoi? Parce que na ba camp réfugié baliaka 2 fois pendant la journée. Tongo pourquoi mais bango bandulia tongo midi pourquoi. Et Samuel abandi kolia malembe amoni mwa nzote yoki mwa bien abandi komiremire malgré fatigue na ye azwi mwa kimia oyo abandaki koluka et malgré basourire na ye lobi kaka merci madame Rosie mpona biloko bopesi nga pe merci na madame Rosie merci pe na monsieur Merdi Dr Merdi na ndenge bopesi nga biloko namela yango naza lisusu na posa ya komela kisi te. J'ai trouvé quelque chose de mieux. Nazwi eloko oyo ya bien oyo eleki kisi eza espoir parce que ndenge bopesi nga espoir na comprendre makasi. Et pour la conclusion de cette histoire, na butu wana Samuel alali paisiblement. Libumu na ye ezalaki ya kotonda, mais surtout le cœur réchauffé et que son sommeil abandaki kolobaloba na se ya pongi. Un jour, je serai docteur pour soigner les enfants qui ont faim. Un jour, nakokoma docteur pour que nabanda ko soigner batu oyo bazo yoka nzala to bana oyo bazo yoka nzala. Et pour notre leçon morale, tokoki koloba boye existara te kisi oyo elongolaka nzala, mais eloko existara eza mitema ya batu oyo ezo sauver biso, ezo guérir biso du na ba partage na ba compassion oyo batu baza nango na justice. Et pour bateau bazo salisa ba guerre ou des personnes à qui font la guerre, bozo yeba bongo kobebisa bandako, mais aussi kobebisa sourire au batu baza nango, bozo bebisa mabele, mais surtout pe libota famille. Et obomi papa obomi mama bana bakomi bakufele bakomi kotelengana iza malamu mingi te. Boyeba ke ba bombe o bozo sala eza kopesa ba bruit makasi tala ezo kimisa me bandeko. Nzembo oyo maître kimisa otiko bimisa dernièrement awa lokito ya masasi ezo kimisa bandeko, bazo kimisa bandeke nyonso bandeke baza susu te. Ezo effacer enfance ya bana, ezo effacer rêve to avenir. Et si vous connaissez la fin, ceux qui boye baki nzala o Samuel ayokaki, bolingaki bo déposer minduki pour que bo embrasser kimia. La guerre ezo prouver force ya mobilité, mais la guerre est relevaka kaka babiloko ya bato baza faible. Et message à ceux qui soutiennent la guerre. Pour soutenir guerre, eza eloko ezo sala ke bana baba na bongo kolela parce que bal moko oyo tiré et izo sala tout et qui ne kubomaka peut-être ba cœur innocent. Avant il y a quoi applaudir un drapeau ou avant il y a quoi penser ko brûler ba tente oyo basali na ba camp ya ba réfugiés par exemple. Oyo ba ke eza na ba mama oyo bazangi miliki, eza pe na mama oyo bazangi kozala esika mona bana na bango, eza pe na bana oyo bazangi kimia parce que lo makelele ya lokito wana ekimisaka makambo ebele. Lokito ekwei mutalasu na temps okende luka eloko te, panique ekoti na mutake de gauche à droite. Le vrai courage n'est pas de défendre une guerre, mais le vrai courage est ya ko protéger vie. Et conseil pour les réfugiés, même loin de chez vous, gardez la dignité et la foi.
La souffrance ne dure pas éternellement. Elle prépare un lendemain meilleur. Protégez-vous les uns les autres. Partagez le peu que vous avez. Le monde ne vous a pas peut-être compris, mais Dieu, lui, ne vous a jamais oublié. Nzamba kotika bino te, nzamba kozana bino de temps en temps, parce que guerre eza eloko oyo muta mokinde ayebi bongo ko créer. Nzamba tika mutu nyonso na oyo etali libre arbitre. Mais biso leto pona bolamu, biso to pona kaka eloko eza na ndenge ya mabe. Après avoir kosala koma histoire, to ko réfléchir, ko relater, to kosala conception, na tangi kombo ya mboka te, na tangi kombo ya politique te, na tangi kombo ya makambo oyo mususu te. Ekoma teke na dénoncer eloko oyo nayebi mutu na makolo te, bakanga nga to basala nga mabe. Na sali nini wana te, parce que ba guerre eza partout. Na Palestine ba guerre eza, na Israël ba guerre eza partout, na Iran, na Irak, partout. Mais nzambe wasala likolo pese un jour nyonso ekosila nango. Tokofanda na kimia nyonso, mutu akosala eloko nyonso nango posa, mutu akose déplacer partout alingi akende. Et pona lelo to suki wana to zosala kaka effort ya kozala kompati na bandeko na biso ba oyo bazana na guerre. To boyi kotanga bakombo ya ba province, to kotanga bakombo ya ba localité, to ba village, et okoma makambo ebele biso misusu soki bakanginga lelo na okende makala, na okende kufa pe kaka kuna. Fo bato balandanga, bato bazana fox makasi toyebi te. Nzamba batela kaka, nzamba batela biso muke. Nde nalobaki nazo dénoncer te, to nazo sala makambo ya koakize songolo pakala te, mais nalobi kaka likambo ya stop à la guerre, stop à la haine, stop à la souffrance des innocents, parce que la paix n'est pas un rêve, mais c'est un droit. Lorsqu'on parle, il y a droit ezapona mutu nyonso. Et c'était la voix de votre humble serviteur au nom de Mr. Stario. Et n'oublie pas de s'abonner, de partager en cliquant sur YouTube Mr. Stario. M-R espace S-T-A-R-I-O. Tokutani samedi prochain.